Je vais donc vous demander de soutenir mon action pour que la paix revienne. Vous devez condamner tous les nôtres qui sont actifs dans les. Bandeko ba ngai ya Sake, bosengeli kopamela bandeko ba biso banso bazali na mangomba ya basimba minduki. Boyebisa bango ete mokonzi ya mboka afungoli maboko mpo ete batika misala ya mabe, misala miye mimemi kufa mpe pasi. Lelo tolingi nanu kosolola na bango, babima na zamba, bazonga na mboka, bazongela biso. Tokopesa bango mosala, mpo na kati ete misala mya bilanga mizala nde na esika ya yambo mpenza. Tokomipesa banso na yango, mpe bilenge banso baye bakenda na mangomba ya basimba minduki, ntango mosusu mpo na ntina ya malamu, mpo bakanisaki bakoki kobatela ekolo. Nakoyebisa bango lelo ntina ya komisala bosembo ezali te. Ba FARDC baye nazali kokamba bakozwa makasi mingi lisusu, bakokoka kobatela ekolo mobimba. De défendre notre pays et tous les territoires de ce pays.